Les Oloba, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Tobanda ki koloba les secrets du songe. Bato balota kabandoto zo coucher na mobali, ozolota ndoto obimana muto zo mona yete. Mais yo lotaka mobali na mutu. Yeba ki ezana esprit de nuit. Après on aime makana nzota mutu, yango nde babengaka isbonda. Na la prière ya ba musulman, ba beta adibu ya isbonda mama mbona mi haiki ku fa ya koyo. Hein? Prologue eza livre Lucifer yemoka komango na makila ba bébé. Ngana fali tote nde tozobi na bi luketo na zobi misa obi fali kuta kosa. Donc bakoko utiliser esprit du songe et récupérer mwana na yoto elotisa mwana mabe. Eza na batu musu bazwa kindoki na ndoto. Aza mwana motote po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakola ke mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo bateli le nazarien lipamboli oyo monana katempeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana olongo na nzambe oyo babenga na makomi Fada, thank you Fada, cher ami fidèle internet, nous sommes toujours vous aurez libre quoi qu'on a mis sur la chaîne Abino Nazarien TV dans le cadre de l'émission Abino Table Sainte où ils ont présenté par votre humble serviteur Dadi Moukoya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne Nazarien TV. Je dis un grand merci l'équipe Mobile Nazarien TV. Je dis un grand merci à Jira Oazan sur ma caméra. Je dis un grand merci à Alain Oazali dans le régime. Je dis un grand merci à mon frère Serge Niabli. Serge Niabli, Mobile Pembe. Depuis Bakolo Masolo, si vous allez, je dis un grand merci à Joe MK depuis Bakolo Masolo. Je dis un grand merci à maman Christine Kessier depuis Paris. Merci vraiment, maman Néozoko va toujours soutenir. Le sous toute table, c'est toujours le prophète Joël. Il est toujours combattu par rapport à la révélation, il y a des songes, il y a dévoilé Bandoto. C'est clé déjà si je me trompe pas prophète c'est la troisième étape déjà non troisième étape oui troisième déjà étape toujours dans la révélation à Bandoto tout le monde qui déjà révélation tout ce qui est déjà dans l'introduction première partie deuxième partie l'autre troisième partie il y a révélation à Bandoto. Nazokatela nzambe le sako na sesiko. Nazokatela le sako siko kuna. Nalikina katela nzambe le sako. Le sako awa. Aniva. Allez, katela. Allez, s'il vous plaît,
Olingi lipa. Olingi kopote. Olingi mosala. Kona nini? On signe à la girafe pour la caméra. Après la bonjour l'homme de Dieu. Ouais, bonjour Dadi Mukwaya. Santé l'homme de Dieu. Ngolo prière kaka papa. La prière qui est bien. Les autres qui est bien Angola Nzamba. Angola Nzamba prière qui est bien. Moi le gentil papa va tout dans ce basile ba ko la na kata chana bisali na Nazareth. Nzamba pambola yo, Nzambe a visité yo na facilité denga visiter ka Mosé. Dans le bélo moko, Bible Zoloba, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ok. Ok, et la vérité vous affranchira. Ok, l'homme de Dieu, tokota maman, l'homme de tout soit qui wapi, au cause moi qui est pas bateau bazoa qui au bateau la ok. Par contre, moi page mort est bien pour n'avoir continuer. To banda qui koloba les secrets du songe. Ma bombe mi ya bandoto satanique, les secrets du songe du diable. Ok. Na lingi na loba eloko moko eza un peu mon profond na bande konyoso. Yaya, papa, mama, ndeko zolandanga. Olandaka prophète Joël Aigle Voyant. Ce que bandi ko landa ba émission oyo. Tindela moninga na yo, azana problème. Tindela ndeko na yo, ana ba difficulté émission oyo. Partagez-les. Et pour soutenir bango makasi ba comprendre ba vérité. Combien de personnes y a battu oh lelo ba comment ko bela maladie yango et pesa bango ba problème na banzoto à cause ya bandoto. OK, to bande ko lobela bato balota ka bandoto zo coucher na mobali ozolota ndoto osala bolingo ozolota ndoto do bozo sakana do yona mwasi boko madana Eve na jardin d'Eden ozolo tandoto o bimana mutozo mona yete tout le bela kiango. Maintenant c'était l'esprit oyo et manifestaka na facilité na nzela ya bandoto. Première introduction na biso to le bela ki okoko zwa ndoto même na niveau ya raisonnement passé na yo. Otamboli trop na journée penser na yo et comme s'attirer. Tu es capable de yakola la polo tindoto makambo eza na journée. Eza mabete. Ogobe ko zandoto. Il y a discussion moko esalamaki na famille. Olali olota ngope. Ya mabete. Mais yo lotaka mobali na mutu. Yebaki eza na esprit de nuit. Na beta ki li solo koloba boye parce que dans zongi mukie pour batba comprendre. Ti ozokola na famille. On comprend te mukusa moko songolo e banda kusala yo. Na sexe na yo. Na mukusa wana ememi yo ti na niveau ya vie ya bondumba, to na vie ya ba masturbation. Maintenant, mutu comme na niveau wana na force ya ba esprit o e manifestaka na tamuta comme na niveau wana et comme mayo directement na ba espoir bengaka femme de nuit et mari de nuit to lo baki mari de nuit et femme de nuit bazana deux sortes ezana mari de nuit spirituel et physique ezana femme de nuit spirituelle et physique. Bon tant ozokola ozolanda baninga bazo menasaka bato. Bah comme na vie ya mobulu ça veut dire que qui yanki auto ba lelo ko luka ko menacer baninga ko sala ba désordre na niveau famille tout ti lelo ba komi ko kata ba tumsu ba pota ba nin tout ça et même maka esprit mususu na nzoto moto esprit o eme maka na nzoto moto yango nde ba bengaka isbonda. OK, voilà isbonda ngo c'était esprit bengaka isbonda azape na kombo mususu ba bato ba yebi mususu zambagorine. Ozolanda. Maintenant, esprit wana soki ekoti na nzoto ya motu. Mama, papa, yaya ndeko nanga soki tomboki moyen yo otika bitumbeza te. Ato beti sushi nezaka ke il faut luka obetaka. Donc yo so beti te aux à l'aise. C'est toujours so ba beti. Voilà esprit isbonda. Aux à l'aise te. Ce qu'on a bateau yo
balukaka baméliorer bakomisa siko esprit yango na niveau mo dit to ayebi te kazana nango aluki donc akoma na niveau mo songolo ya bitumba to ya makasi mo songolo bamisu bakenda koto ya ba musulman bandeko misusu même ba chrétien misusu o basalaka ba pratique du mal maintenant bakosala prière na la prière il y a ba musulman ba obeta adibu ya sibona mambo na mihai kikufa ya koyo baza bandela wani oto ba prière ni écoute-moi, pardon. Na mécanisme on continue de prier et on te de prière mon corps. Prière les animaux. Au moins na niveau ya islam. Ba robeta na niveau prière wana. Ceux qui déjà ba koti na niveau prière wana, esprit wana eko manifester. Eko manifester et koya nango au moins na dimension mu pepe papa na zo bisayo kwa do kosa bato bakosa niveau ya mupepo ekomata okoya ekoningisa babiloko mais yo muto obeleli ete musu yo nde muto omona na bato bazana mpona oluka voilà na niveau islam bato misusu bamona mupepe bamona ete voilà na niveau islam ok na niveau ya bachrétien eza na bacode oyo un chrétien magicien comme exemple un chrétien magicien Bonsoir azala na kota ba mangenge nguna bande bonsoir ba chrétien ba luka ba kisi yango un chrétien magicien ok yango na lina lobelo ni eza un peu profond na niveau ya makambo ya ba songe yo mutoyo olotaka bandoto ya makambo na zoloba oyo mama papa yaya benga prophète Joël pour na prière pour na service ya fina yo mama olali ozolota ndoto ozolia nakuta na ndermo azobisa papa oyebi na lali nzala banda tongo na liete mais na pongi nanga na loti ndoto nazolia makayabu ya ambassade batselinga na mupenda kuisi batselinga fufu papa nalia nanga fuming te mais namoni 15 boules azo expliquer na vandi na talinde papa dimension na lie penza makasi mais na lamuki boye na sentir que na libum na mwanza na zaki nango ezali susu te maintenant mama papa yaya ndeko zolanda ngai soki mutalali so mutalali esprit na ye ezalaka mutu non premièrement esprit na ye ezalaka standard esprit ezalaka standard okoko ndima satana okoko ndima pe nzambe maintenant si tu acceptes Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur nzambe akobanda kobwatelaka bandoto na yo soki otamba na la crainte de Dieu. Mais ceux qui osent na ba manque à la crainte maintenant ba makambo na oloba ekomela yo au moins ndoto na yo oyo ozolota ndoto na yo ebandaka bien mais suka nango ezalaka mabe obanda ndoto bi ozana famille suka nango ifo baboma yo obanda ndoto ezalaka bien mais suka nango ifo balando mbao obanda ndoto so ndoto ne bandi on dirait film wala beda papa ndoto bandi bien mais suka nango o mwana akufaki o mwana befula bato otala boye bato baolela matanga yo poza wana bandoto marqué wana eza bandoto ya esprit des morts na kati ya livre moko na lobaka na bandeko livre wana babenga ngo mécrologue eza livre du ténèbre livre ya ba démon mécrologue bakoki mpe kolotisa ndoto na monza butu bakoki mpe kolotisa ndoto mpo bazwa vi na yo na facilité parce que bana bakoma d'abord livre ya mécrologue mécrologue eza livre olisi faire ye moko akoma ngo na makila babebe eza livre eza lisi faire ye moko akoma ngo na makila ya bana mike ye mo muta akoma ngo ok livre wana bademo bautilize to mpe bandoki ya famille na bino to bandoki ya quartier baza mpe capable ya kolotisa bino mpe bandoto surtout na makambo na lina fungola papa mama yaya ozalaka na famille papa na yo azalaka na kisi asimbaka bambongo moko akisi papa na yo asalaka liasi moko na sata to mama na yo azalaka ndoki to mutu mo ya famille azalaka ndoki akufa to aza en vie yebake bandoto na yo nyonso yo bandolota ekozalaka bandoto ya malamu te soki obondelaka te soki pe olukaka Yesu Masiya te surtout okoko bondela okoko luka Yesu mais soki oza na la crainte de l'éternel te il y a des vacuums de songes
oyo kobanda komela yo oyo moko mi poser ba question na sala nini combien de personnes alali na zema lali aloti abota surtout kabwe makile bimi peze mekei ebele bazali omona mosusu pe alali aolota ndoto aokouche na mobali alamuka boye o nyonso deja ezali banda fille mo boye na Skype Serge comment fille wana Serge fille mo bope alala bongo akenda eza na bato mosusu alali aolota pe ndoto akufi wi akufi wala eza bandoto oyo bavandisa ngo na micrologue eza ya esprit bakotinda esprit wana ekoti yo na nzoto elotiso ndoto wana samai ebele omona olota ndoto eza na samai yebaki eza bandoto oyo evandisami na micrologue bandoto programme na monza butu na niveau ya famille bandeko bozolandanga soki famille eza na force à sorcellerie tonili mutu oyo azwi kindoki alie ndoki to aza ndoki première rencontre ya réunion ya yena badémon basalaka contrat zolanda contrat basalaka ezala contrat de sang contrat ya makila contrat ya makila oyo bosala na yo eza makila ya bato misusu kaka te mais eza makila ya mutu nyonso oyo aza mutu maintenant yebaki na bandeko no mama na yo papa na yo yaya na yo aza mutu maintenant deuxième contrat bosala na yo eza contrat ya baatake donc bayebisi yo lokomi ndoki dia tosali contrat mais soki olingi omata okoma général oyo bagénéral bana bamituku eza ya danger na butu bamituka na bango ekenda nde mote ya bamituka mosusu donc bamituka na babemvende mona bamituka ya bien na Kinshasa ezala na monza butu mpe ezali donc baprometteur baolakisa ya biloko wana sikoyo bayebisi yo abi tosali no contrat oyo pozwa mutuka okoma na poste oyo mais il faut lekisa mutu tel mutu wana tel na monza butu baolakisa yo ke so ozwi ye bozala na ye na butu place na bovaa na ye bozala na ye donc akufa neti alongwe kaka kuna ye ti baobiso mo babiso nde mama na yo donc mama no so alongwe kuna boya na ye awa bondo renie na mutuka boza nango na bavoiture na mapango tala nde mama no azosouffrir tala mama azoniokwama otali mama mpe azosouffrir banda ndo teka mosala eza bombongo eza te bamosusu eza te papa azosouffrir nde nanga azoniokwama bo basenga ye kuna nabendeka tozala nga na ye na nga na ndako ya bien na makambo mosusu ya bien ozwi mpe obomi mama naolia bakiti na bamesa ata nya ukondoko namona yo natya yo na mwamba na minito nakata mpe nakatikati ya saki ya fufu. Oui, allo est-ce que tu bonjour boni eloko te ebike ya modero aotravaille te mikolo donc nde tozala na biso yo galère na niveau 0 tosala boye ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. C'est du sérieux. Oh maman comment nde bongo donc yo pesa ofuti mbongo kuna partir à poto biso to ya tozwi biloko na bengi ya Scotty agence mo efungami kombo nango Nazareta nakufi agence lisusu nakesa so mulongo kuna kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yiso mona makambo bongo na monte bat bapesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ibandi mama leki nanga yebisi ngai me na ndimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya produits alimentaires nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boyete bandeko baza à niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15 donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ye bakise mikolo ebele awa na se na mokili e bongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta eza esika ya kobunga te toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face à l'église catholique Saint-Vincent. Saint-Vincent. Bon numéro de téléphone.
téléphone boza nango te déjà boza nango boza na 3 numéros pour Paris boza na numéro pour la Suisse boza na numéro pour la Suède. Non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia. Ngana kangisa kia fufu. Ya mode, yo bandika na fufu. Oui. Pona Nazareta. Tona système mbimbi na mbongo ya Shingongo. Bon, OK. Vous allez silio. Ça c'est du sérieux. Oui, au commis colonel, au commis général, il y a beaucoup de commis dans la boutou. Parce que maman n'a pas un koufi, esprit n'a pas. Et vendre pas n'a pas. Esprit à maman n'a commis esclave. Zolanda. Parce que avant maman n'a pas koufa. Tellement, ceux qui ont na nzambe nzamba ko sauver. Mais ça za mutu nzambe te, ba ko tindele ba esprit. Ba espoir bazalaka na mekoloki. Pona bandoto. Au mona olota ndoto, bozana feti. Fête wala dimension mamo bini do ba nyonso ya fête ba otia kaka olo tandoto bwana concert net une de pasteur alors une de kaza concert en fala oui papa abi na ningo keblo ngate niveau na l'hôtel ndoto abi ngana fali to te nde to zobi na bi luketo na zobi misa obi fali kuta kosa obi na tala pasteur et papa obi ko za l'appel na luketo Ami taye bakate mais na bimisi yango kuna na concert oze na fali ya fali na ndolo tandoto wana abitala livration mama papa soki ozo remarquer makambo na zolo ba benga prophète Joël na plus 243 91 845 13 plus 243 91 845 13 mama ozwaka bandoto ba beta ko kaka bazo beta yo c'est très urgent keba soki ozozwa ndoto babeta koka luka nzambe mama ndoto oyo ya kobeta eza ndoto ya livration ya esclavagisme bato nyonso mutu nyonso aza esclave azalaka frappé bana Israël bazovivre na kati ya Egypte mais baaba esclave signe ezolakisaki bato baza lokola baégyptien te eza nini eza parce que bazomaltraite bango baza différent na baégyptien esalaki même Moïse mawa komona bato baosouffrir tiake kodécouvrir ke ya aza égyptien te aza israélite ozolanda nga mama soki ozolota bandoto wana soyez sage et prudente luka nzambe benga prophète Joël mpe rapide ololaka mais na butu mwana sutu kaka tala bala mike mwana za moke omoni mwana sutu ka gangi mécologue bakoko utiliser esprit du songe et récupérer mwana na yoto elotisa mwana mabe eza na batu musu bazwa kindoki na ndoto ah bon oui na dit eza na batu musu bazwa sorcellerie na ndoto ololanda na sala de réponse mwana moko alali bayebisa ye moso ozweloko obando pumbwe osala boye so kei place tel ozweloko omona mbongo ebimi mwana lamuki makambo na mono il faut na vérifier baza bakota ba Congo ake na zamba wana keta place amoni beloko ya mona yango na ndoto afungoli boye $100 imagine toi la kata zamba na village $100 mwana wana ayebi $100 te mais ayoka akara $100 amoni $100 ayekola sa mama na bango mama zumbo we zuwa bote na lokoti mwana zongi su place aketa la mo bambuma mwana mikeba biseke na ndoto bambuma so moni yango liango amoni da confiance à el bosso $100 azui so mo bambuma pesa bambuma banguba bulu wala mwana zui banguba pa ali na butu mwana pumbwa te apumboy ozona dadi ebele bazemi ebima bango à cause ya ndoto soki o remarqué makambo eba ke eza na livre abengi mécologue na niveau ya alliance soki mutazu sorcellerie akokotisa ba alliance wana nyonso nde na otoloba azui mama bomi mama to bomi papa to bomi ndeko songolo abendi ye esprit na ye ekomi esclave yango mona ba ndeko misusu bakufa olalo loti ndoto mutu wana kufa azui biso abi te bomi tungisa te nazala nga bien bo se déranger te nazala nga bien azabi epanani yo nzoto kufa azabi epanani monza butu ezana ba réalité belé
Maman, yaya, papa, ozolanda prophète Joël. Ndoto na yo, ezalaka ya lupango. Okenda poto kala. Mais on l'entend à famille. On a lupango à famille. Eza blocage. Singa. Yo l'entend na lupango à famille. On l'entend na hôtel au bozanga na mobali na yo. olotaka ndako bozalaka ochanza combien de ndaku mais ndaku ka oyo zalaka bando olotaka bandoto wana mobali mosusu te ka mobali oyo bokabwana deja mobali olata alias mais olotaka kaka mobali wana olotaka kaka mwasi wana eza blocage ndoto oyo ezolakisa attaque spirituelle eza na 3 signes ya bandoto ezolakisa attaque bazoko attaquer yo. Maintenant, il y a des 3 signes, il y a ndoto. Okolota ndoto. Mais ndoto no loti et lamukeli na yo osutuki mabe. To lamuki na ndoto wana o sentir pema. Yebake malgré ndoto ngo eza ndenge nini mais eza ndoto eza ya attaque. Mundela ko take mutu mais na silence na koloba. Ya oza bien, bonne santé, bonne oza bien. OK. Maintenant toke na biso mais to ya jeudi to solo là mais tia bengo jeudi mo ki abatu malamu ba oya mais ti ba kei jeudi ba oya po ba zo ba bimiso na ndaku po ba zo ba refouler ba zo ba salo mabe mon ne monde ya butu ba biloko ba osa ba stratégie ya monde ya butu monde ya molili dadi mama oloti ndoto ba bengano na ndaku benga eza ndoto ya pauvreté ozolota baobenga na yo bandoto ba divorce oloti obalate olota ndoto ya divorce maintenant yo balate olota ndoto sa divorce mama soki oloti loko wana appel benga rapide eza ba signe ezolakisa na vie na yo ata ovandaka te donc mobali nyonso obanda kozwa bwandoka bwana ye en plus que ndoto ekobebisa pe mais ekobebisa même nzoto na yo ebela ba fil lelo ba komana ba force ya ba esprit de nuit à partir ndoto so talier sexe na yekomo bimisa solo ata sukoli ndenge nini solo bona mutu musu munokone koma ya solo ya niveau nyonso mutu musu so talier opusa na pembe na yete ata sukoli 100 fois eza ba signe ya ba démon bauta na mekoloso ba lotiso ndoto ba latiso likambo ba lotiso eza ba signe mama ndeko solanda ngai nalingaki na sangisi nyonso po o comprendre ba makambo eza ko se passer oya na mokili kotika mutu te tala vie na yo Dieu ne parle tantôt d'une manière et d'une autre Bible zolibisa biso ava Yesu aya atindaki ange akutani na Marie akutani na Joseph. Maintenant avant likambo salama na via mwana nzambe ya mabe nzamba ko tinda pe ndoto olota ndoto o comprendre makambo ko tezouta o comprendre likambo ko tezolukela o comprendre ba sujet ebele ozoluke komela yo à partir ya ndoto ko néglige ka ndoto te. OK. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Vraiment na suka émission na biso. L'homme de Dieu moi mituna belé ezali tonito tuna et bon par rapport ya batu oyo surtout na ba niveau ya ba diaspora na poto ba malade ba divorce eza mingi ko kabone eza mingi mo na pena maman ozolela ana divorcer na mobali na ngai mo mam na ngala mobali ngezo simba te nzamba sala pourquoi ba jablo ba te belé bazana ba kawana so vandi bio raisonner au mona ke olota ndoto ya makambo olota ndoto moko to batu mo ba oswana to batu mo ba séparer ozwaka message mais on comprend kango bien te ndoto eza message Satan a ko transmettre le monde na vie na po et baby sa vie na mais nzamba l'autre sope ndoto mais l'autre chose balobi que non chose révélée dans la Bible chose révélée et condamnée chose révélée et condamnée par mais est condamnée par la prière oui ozola nanga so za la vie de prière te papa maman ngana loba eloko Bible zoloba par la prière oui mais ngana loba eloko eza profondeur par la prière et la crainte de l'Éternel au cause de la vie de prière mo banga nzambe te y a pas de résultat na vie na yo yango moni eza na bato belé bazo souffrir même ici au okuta na mosala ya nzambe oya zo sala lo ba service to ba prière
tellement lui-même, lui serviteur de Dieu, azan à la crête de Dieu. Moyen yo zo ba résultat malamu exact parce que mutala ne va prier papa na bandi mo tikala. L'église ya ba tebele na za ba mbele ba prophète ba YouTube na za na kande na za na besoin fier na ba YouTube na ba pasteur ba YouTube oyo préféré comme trop à l'homme de Dieu. Dadi autre sur le vélo très capital. Dadi bazo benga bino oti na bino ba mbongo na bozo ni na ba prier en terme de Dieu. Soko tali na batu nyonso ba Hollanda prophète Joël Aigle voyant et pelé babiki en plus que temps ba benga ngaka be na ndo bisi makambo eza ko se passer na vie na ye. Mbala moko mutu nyonso benganga obetela lisono pourquoi nzamba bengi aponi ngai asali ngai na mona makambo esoleka tant bengi ngana ebiso direct maman wala pour mettre tel ba journaliste nyonso boza pemena na bomona dia ba événement na bato na ebité c'est pour cela moni na ebisaka bato croire na Jésus-Christ de Nazareth, pasteur, prophète, évangéliste, docteur, apôtre, muta créé un miracle azaté. C'est Jésus-Christ, maître des temps et des circonstances. Si tu crois en Jésus, il y a des miracles plus qu'il y a ma comme pasteur. Mais le problème est là, il faut que vous ayez un bon conducteur ou à conduire yo. Na kati ya libungite mais na kati ya bonzambe pour zoba solution à vie na yo. Parce que un pasteur est capable de défier même kondima na ye. Zolanda a capable de défier force ya kondimane a défier kondimana ye pe ba manifestation salami. Et le voisin bazangwana. OK, mais là, vraiment nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission l'homme de Dieu. Moi le basu ko zani par rapport à mamunyo so cholo ba et puis à la prochaine on continue par rapport à l'histoire de topé s'appelle numéro contact so bala pour ça contacter so ba batu vraiment kutana ba na ba ka onyo so cholo ba na ni cho ba ko contacter ni ba ko maman maladi wana zo belezo silate. Source dans l'OIBT appelle prophète Joël. Moussala balongola kokaka o comprendre kate. Nzoto na yo ya bomwastu ya mobali et comment ko bimisa solo appelle prophète Joël. O comprendre te o changer basi combien mibali combien appelle prophète Joël. Batu nyonso ba premier tango ka bakanga mapangu mama ozana ata 250 promesses akanga mapangu ata moko salamate appelle prophète Joël. Ezana batu misu bazawa omona ye donc vi na ye bakangela ye mapangu lelo lupangu ake lobi kuna lupangu ake lobi kuna lupangu ake lobi kuna lupangu aujourd'hui na gishasa ba monte ba beauté même ya ba mafuta mbela muta créer mascara mafuta mbela pour la niveau de maraki to pour dimension ba promesse leki il y a pas de résultat appelle prophète Joël plus 243 91 845 13 plus 243 91 845 13 benga prophète Joël na ko ebisa bandeko nyonso bozolanda biso na niveau ya écran o maman papa au moni na chaîne nous avons des besoins de caméras tozana a besoin les sungi na yo na ba caméra au moni prophète Joël a fait l'émission mais toi na caméra moko ba na caméra moko de na zelim de ko mosusu silisa ponga na ba l'émission donc so ezaki mibale mais ndem so sala ba msu ba sala mais moko ekekoto ya Moussa Nzambe Tiffany. C'est comme ça. Pour soutenir chaîne oyo, pour soutenir émission oyo. Surtout bande émission ba journaliste. Tout ça la émission awa. Maman papa ba journaliste ba osa musala. Ba ole ki sa ba sala Nzambe po yo bika. Mais ata koka, bon quand c'est ba journaliste té, ata fanta. Eza malamu, eza peka pour nous soutenir. OK, Zamba pambola yo, Zamba zali pambol na yo. Numéro prophète Joël plus 243 91 845 13. OK. Et Fada, thank you Fada, chers amis fidèles internet, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je dis un grand merci. Na bayenyo so bazuli bako on a vu son kataché na biso les Nazariens TV. Je dis un grand merci na Jira Ozan ma caméra. Puis je dis un grand merci na maman Tiffany pour la confiance au Pessinga. Je dis un grand merci na Alain Ozali na régime et puis je dis un grand merci na maman Christine Kessier depuis Paris. Vraiment merci vraiment par rapport à votre soutien nous toujours au soutenir là. Je dis aussi un grand merci à Bienvenue Biano Wakapinga, sur vous allez Mambote Belé, Joe MK depuis Bakolo Masolo. Je dis aussi un grand merci à l'équipe Mobile Nazarien TV. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.
longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga-senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko po totonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe, Nzambe na Isaac, Nzambe, Nzambe na Jacob, Ozali, Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC, Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, peuple croyant docile et social. Salina bokondia mboka nanga Congo, Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate, po bolingo ekangaki ye libumu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutouma. Nzambe, Nzambe ya baroi, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi, yondo zalaki na David, yondo zalaki na Salomo, lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokanaka, lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Bokanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamébi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Mboka Nangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziami na Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, batika bayi baswani Congo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-Josée Afoka. Lelo Congo ezwi mokonzi, oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, ndengo pakolaki bakonzi mafuta, ndengo pakoli mpe mokonzi mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50, nano asali 50 atandeli. Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo, Mwelamani, Mwambi William Tindwa Kapanda, Jacques Kangudia, Congo eza Mwambi wa Nzambi, Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu.
Mwambi Jedeo Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani, Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona Bokondi Congo Afrika, Union Africa, yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo. Kasi oyo ezali kambo ya mabele. Célébrer. Ah, Mwambi Godempo, le roi de roi Jésus-Christ de Nazareth. Mwambi Tambuluko, tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Lamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kandelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo mabenga na makomi Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien.